Na ngai ya Afrosuki, bienvenue soki oza nouveau na page. Bobosana te kos'inscrire, kos'abonner, et soki oza déjà motu na ngai ya kala, bienvenue encore. J'espère que bokolinga video oyo. Nasali video kaka rapidement parce que namoni que naza na bapellicule ebele. Nga nazala vraiment na problème ya bapellicule mingi te. Dernière fois oyo nazalaki nango makasi ezalaki 2 ou 3 ans passé, parce que nasokola suki na nga régulièrement. Alors du coup, mikolo nazomona vraiment bapellicule na ngai ezosila te, donc il faut na traiter yango. Naolakisa bino nanu ndenge eza. Voilà, oyo eza bakote oyo eza mélange mingi ya bapellicule na gel, parce que natiaki gel mpenza na nouvel an. Modèle oyo nasalaki, naotia mpe photo nango quelque part bomona. Modèle nasalaki ezalaki napotaki mpenza gel ebele. Sikoyo kopota gel wana na bapellicule na ngai se mélange, yango wana esali bakote oyo. Donc wana mpe eza problème moko il faut na arranger lelo. Nyonso otali mpenza na katikati ya suki, nayebi te so bomona mpenza ke bapellicule eza ebele, eza mpenza ebele na motu. Donc naza na traitement na ngai nasalaka mpona suki, mpona kotraiter bapellicule, e nakolakisa bino. Nakochanger yango un peu parce que nasala yango 3 ans passé, natia mpe video na YouTube, e nayebi ke nazosalela biloko un peu différent. Donc naosalela bahuile un peu différent mpona traiter yango. Alors bo enjoy, botala video et puis boyebisa nga so bolingi yango to eloko nini bosalaka mpona kotraiter pellicule. Bopesanga baidées parce que nyonso eyedaka quand même. Nakomeka yango mpe, soki esimbi makasi koleka traitement na nga, nakopartager yango mpe. Merci. Voilà, oyo nakosalela eza oyo eza vraiment important, eza vinaigre ya pomme. Vinaigre na nini oyo na mélange oyo eza vraiment important mpona soki, parce que yango nde esalaka différence makasi. Naosalela mai ya tiède ya moke kaka, ata soki eza moto esalela oyo te. Naosalela huile, mélange ya huile. Awa na kati eza mélange ya bahuile essentielle na bahuile végétale. Donc natie huile d'amande, huile d'olive, huile de tournesol lokola huile ya végétale, na huile ya ricin aussi natie. Natie lisusu lavande, huile ya lavande je pense. Oyo eza huile essentielle, huile essentielle ya vitamine E na huile essentielle ya citron. Voilà, oyo eza kaka mélange na nga. Soki oza na bahuile wana nyonso te, c'est pas vraiment très important. Oyo namoni ke eza important makasi awa eza huile d'olive, huile na huile de tournesol, parce que eza bahuile moko mwa léger et puis ekota mpe na suki bien. Et aussi huile eza juste mpona epesa pâte wana mwa kilo mpona efaciliter yo application, sinon ezala mai mai mingi. Huile ya vitamine E mpe eza important, donc soki okoki kotrouver vitamine E wana ezala important, na citron. Soki oza na huile ya citron te, ofini kaka citron, jus ya citron na kati. Voilà, et puis naosalela lisusu mabele. Voilà, mabele eza vraiment bien parce que esalaka mpenza ke ohydrater suki bien, eza mpe masque ya bien mpona suki, et puis ekorendre suki na yo doux après traitement oyo. Donc nga nazosala mabele oyo nazosalela eza vraiment mabele ya naturel, hein? Donc nakolia yango mpe nakolakisa bino, okolia yango, mais eza mabele sans nini, mungwa. Voilà, donc luka osalela mabele oyo eza na mungwa te. Bon, sikoyo tokomi na partie application. Avant na appliquer, na utiliser mai wana nasalelaki, natia yango na bouteille na nga ya suki. Natie mai kaka ya tiède, puis nabakisa vinaigre na nga ya cidre. Sikoyo nazwa mélange na nga, nabandi koappliquer. Bomona nde nazo gratte, nao gratte mpenza na ba ongle na nga te, mais na partie oyo ya maboko onaosala mpona na gratte. Après, kokanga ntina suka te, parce que oyo eza mabele. Soki ekangami, ekokanga mpe na suki na yo. Du coup, ntango obanda ofungola yango, omona suki ekokatana yo na basonge. Donc kokanga na yo ntina suka te, tika na yango boye. So efungami, c'est pas grave, voilà. Naolata chasse na nga na suki. Après, naovanda nango ata mpona 30 à 45 minutes. Soki olingi ovanda nango pour plus longtemps, naoconseille pas plus de 2 heures du temps, po ekangamaka e olingi te soki ekangama trop. Alors maximum 2 heures, mais minimum 40 à 45 minutes, voilà. Bon, nasali à peu près 1 heure du temps na suki oyo. Donc sikoyo nakokende na douche na nga mpona rince yango. Voilà, mpona rince suki. Bon, na rince yango nanu na mai kaka, natika mai elongola mabele wana nyonso. Na korince, na obanda kofrotte, frotte, frotte, frotte bacuir chevelure, surtout place bapellicule eza mwa, bon, mwa ebele eza kota liboso na nsima, eza mpenza mingi te. Donc na kota liboso na frotte, frotte kaka juste na mai simple wana ndenge ezokule, na frotte, frotte, frotte. Après ça, ntango namona nyonso mabele wana nyonso ekei, na kosokola, kosala shampoing na savon noir. Nazosalela savon noir ya Mbikudi, voilà, ya Mbikudi. Eza savon fait maison, donc eza vraiment bien mpona nganga. Nasalelaka soit yango to savon ya moringa mpona suki. Soki oza na shampoing na yo osalelaka, okoki osalela yango mpe, ou bien soki okoki osomba savon noir, en tout cas ezalaka bien mpenza mpona suki na mpona nzoto mpe. Mais oyo eza ya shampoing nango oyo nazosalela mpona suki. Donc naosala yango, na appliquer et puis na rincer. Après kosala shampoing nanga, faut toujours kosala conditionneur, donc bain de crème. Mais nga, ndenge routine nanga echange makasi, nasalela lisusu bain de crème te. Du coup nasalela kaka huile. Donc naotiaka huile nanga normal, napakoli huile nanga, et puis ya suka natie aloe vera. Aloe vera oyo eza plante, ekola na nzete. Donc naza kutu na nzete nango awa na kati kaka branche, eza lokola fleur, hein? Nasomba yango bongo, nasomba yango déjà bongo e nazokata kaka moke moke mpo nasala na suki. Donc nafongola yango na kati, na katikati boye, nalakisa bino, eza lokola gel, voilà. Et puis naotia na suki mpo ekomisa yango doux. Donc yango wana nde na utilisaka mpona lokola bain de crème, hein? Ole nasalela bain de crème na normalement nasalelaka oyo, mais parce que natie déjà, natie mabele, nayebi ke ozala na biloko ebele et parfois mabele ekomisaka suki mwa sec. Alors nakosalela oyo mpenza mpona kohydrate lisusu suki na ngai, mpo epesa yango élastique wana, suki ezonga doux ndenge ezalaki. Et voilà, après ntango naosilisa, naolakisa bino suki na nga ndenge ekomi, soki elongoli baloto ou pas. Bon, à plus tard. Voilà, nasilisi kosokola suki, na rince, natie aloe vera na nga, après natie huile na nga, nyonso nasali yango na kati ya douche, après natie na nga kaka ba deux chouchou boye. Nalingaka koseche vraiment suki mingi te, na esui natika yango eseche yango moko. Po lelo kaka après oyo naosala ba bantu note wana ezala mpona video mosusu, mais yango wana natika yango kaka boye comme ça, naosala kaka ba bantu note na nga après. Mais sinon nakosala style na nga nde nasali boye, après nakangi yango ba twist et puis natie gel na nga, nalati kitambala, lobi na ntongo nde ozala modèle. Nasala na nga mingi te na suki na nga en tout cas, mais nalingaki juste nalakisa bino kaka ba pellicule quand même elongwe moke, nayebi te soki bozomona elongwe quand même mokie. Zala nalongola bashushu mpo bomona bien bien. Voilà, nayebi ke ntango ekokoma sec lisusu, ntango mosusu bapellicule mosusu ekozonga, mais traitement oyo nakorepete yango lisusu ata le 15 janvier, après nosala mosusu na fin ya janvier mpona nyonso elongwa complètement, parce que nayebi bapellicule ezwaka mwa temps avant elongwa. Bon, merci mingi mpona ko landa nga lelo, ezalaki video mwa molai. Merci mpona patience na bino. Bobosa te kosabone et puis kolanda nga na bareseau sociaux mosusu.